kanga bango miyebi sifle kanga bino ba journaliste nyonso ya sima ya ndaku tala bango kuna na bilongi na bino madutu bino lelo toko sukisana na bino boko lapa alobi sifle kanga bino likolo ya lokoso ba misusu na bakombwa ruwaru ango so ruwaru ya watu tala ye kuna muntu ape perde oyo plusieurs na lelo obo supporter ngai. Merci sifle kanga bino, merci batata ba mama oyo bolinga ka émission ya arbitre ya peuple bo benga ki ngai mingi malgré arbitre aza na matanga na otiko ko fela un peu moi si ya grand frère de naza éprouvé quand même mais likolo ya musala bo bengi ebele nazola la te ba appelle leki arbitre o négliger musala biso tozela ba info tozo mona yote tozo yoka yote batu mususu bazoleka na ba plateau na chaîne wana bilobaloba ngayeyo. Merci batata ba mama bon continuer toujours ko s'abonner na Elite Télévision bon continuer ko partager ba émission na biso na yebisaka bino ke Elite Télévision ekoli mingi so bozo mona ngo baninge bele bakomi ko salela yango po eteke eza ko lakisa ke ezolo babiloko ya ba mikolo ngai na kotaka likambo pamba te soki bozo mona na lati likambo boyeba ke il y a un problème dangereux lelo na ye uniquement mission spéciale on a ko répondre groupe ya ba individu one oyo basangani ba misali groupe ya ko attaquer pe ko saboter mokonzi ya mboka nde teme na ngai ya lelo ba journaliste oyo bazozanga ni ndaku bazozanga ni eloko ya boye po bazwa mbongo ifo bakende na sima ya mutu mususu apia bango mbongo basabote ba action ya chef de l'état. Mais soki oza journaliste toboite ko critiquer eza mabete puisque tozali na liberté d'expression oyo mutu nyonso azali na droit ya ko critiquer quand même. Mais tango zo sala musala na yo d'abord longola haine basomba yo te na mbongo ya mutu puisque so somba mi na mbongo ya mutu okomi manja oko déborder de plus puisque soki tokeye na côté ya ba journaliste toza na ba journaliste ebele oto yebi baza ya mayele mais toza na ba journaliste mususu ya kamikaze baza lokola ba 207 ba esprit de mort bango baliaka na sima ya matolo soki abeti muntu matolo alobi kezela na finga muntu tel ale abandi koloba lelo na yeli bino pièce contre pièce namoni journaliste oyo nazobanda na ye oyo Pierrot Luwaru oyo tala mungongo munene lokolo ya ngombe oza koganga Pierrot Luwaru yo oza lokolo ya ngai. Comment on peut s'attaquer na mokonzi ya mboka soi-disant puisque ba pesi bino mbongo na muntu songolo boya ko attaquer mokonzi ya mboka soki totangi ba journaliste tocheyo na kilo yo Pierrot Luwaru oza mayele ya kusala penze mission okomi ko lia moi eloko ti po likolo ya bilobelo bana wa arrogant yo sokozo luka bima te tozali biso ba communicateur ya IDPS tozali ekomi nini mokonzi ya mboka ngo camarade na bino bapesa bino mbongo bofinga parti bofinga bakadre ya parti yo Pierrot Luwaru oyo ofinga kabundu odeshabille ye ndenge na ndenge totika yo lelo odeborde lisusu okoma na niveau ya kosatake na chef de l'état. Monsieur Pierrot Luwaru yo ozalaka mutu ape perde yo babete yo pa Jeannette Kabila chayo na terrasse na digital kuna onie mbongo ya baboshab ndenge ozawana yo Pierrot Luwaru soku Luwaru wana na yebi ata kombo na yo te eza ata pi kombo kitoko te ngai kutu na mona ka so che poudre te ale émission pe koko beba so che ma poudre nde makambo ekoko bonga yango wana nazo yebisa yo tozala quand même na respect
Na série ya Kabila, yo Pierre Waro kokai ko fongola munoko koloba. Yo kokai koloba. Ozo s'acharner na chef de l'État. Yaza muninga na yo. Bomi sali ba groupe na bino ndenge bomi sali wana. Bino ba Peter Chani ba Stani soki Bujakira so Bujakira ba kombo nezo signifier ni. Est-ce que tozala na ba kombo ya Bujakira soki Bujakira eza bunini? Eza na Kiswahili tu eza nini Bujakira soki Bujakira? Stani Bujakira. Ozo attention te ba zo kombo wana ba identifier. Il faut naluka moyen ya kosala analyse ya kombo wana po nayoka kombo wana bien Stani Bujakira is like sinin. Soki to kekolo ba journaliste ya maele bato babunda na opposition bazali bato babunda bazalaki koloba po na changement ba journaliste bazali pourquoi pas toko kotanga bandeko lokola bandeko Zulu na kati ya Buzoba ba journaliste soto yebi bazakari baba toko kotanga bango na Buzoba te baza le premier bato ba telemelaka ba Enezer Ntambwe ba Christian Bosembe ozo garçon mukime atonda na intelligence na kati na ye azokolo biloko bien soigné bien taillé vous comprenez bon misala groupe na bino wala bo jembe la kasima ya baninga mususu bo yiba kama yele ba pesa ka bino ba kuru ezanin bo misala groupe na bino groupe wana na zoluka bino na kusila na bino lelo apia bino carton rouge bobi manazela ya mukonzi ya mboka wako tindika bino wana mususu kombo na yezaline Elize woja wako yi woja wa henyi bu woja buri babu yeso ko za woja ya wapi mama keba na yo attention basakana na ba wa moto te chef de l'état za n'importe qui te oko zala bozo mone ye lokole linyuka na yo ofrotaka wana obanda kosakana na ye lokola bino bozali baza kopesa bino bambongo bobanda kosatake na mokonzi ya mboka bon biso sikoyo tozwi makambo wana na maboko tobanda kosilana na monoko toyeba ke nani azambanga plus po boyebi ke inde pese kote ya mbanga tozalaka suka boboboka te est-ce que biso tona besoin bino bokoma ba communicateur ya chef de l'état yo kanisi soki est-ce que ba communicateur basina inde pese yo luwaru wana wo Peter Chani wana olobaka nani nini Peter Chani kubongisa kaka bote boyi nini apart bote ngamo ni eloko susu ni kolalisa misu kolalisa suki boyi eloko nini olobaka ya malonga ya Chani yo olobaka nini ngamona ko njirero yebi eloko te oyebi nini bazwa mutu lokole Peter Chani bazwa yo bachola communication chef de yo bakozwa yo okosala nini tala nini okobimisa na ruwaru Pierre Waru le laksini. Ekomi nini. Bozo misala nini. Leo bozo ke ndaka kolia ka bambongo. Bozo zo ka bambongo, bozo kana kana kombo ya mukonzi ya mboka. Bon, bozo kana ba journaliste mususu te. A cause ya Buzoba na bino, nde bozo ke ndaka siko ko pakola ka ba journaliste mususu. Oyo bazo sala musala na bango. Mbongo na bango ya passe bafuta ka transport mais ba osala musala bango ki journaliste azala mutu ya mutu te journaliste azala ka naître mais toko komona to ebiloko to komi komona lelo na Kinshasa journaliste ala muki na tongo boy ala muki likombo ya mutu avandeli yango wana ezaki journaliste te na INPC soki penza na tangu ya Kasongo Chilunde na linga ba suspendre bino na ko yebe se Jean-Marie Kasamba longole batu wana bazana sima ya batu balia ka bichop ba pression wa bichop et pas na yo semule ezalaki te OK ba pression seke ya semule alors aux huîtres batour on dirait on tomeli angeme sangisina chikata na kachi bache banzete alors bandi kusakana na batu attention
Comment boko sakana boko ko banda ko humilier mokonzi ya mboka? Po banda ko tambusa makanisi na ye, pona ko banda ko sakana na bato. Non, il faut quand même respecter les valeurs ya bato. To boite, to za ko intimider ba journaliste te. Mais to zali ko kebisa bato. Oh, yo baza ko kendaka, soki basangani 5, soki basangani misato. Bazui mbongo po bakende kolongola muntu moko boye poso. Nde to ko telebela ba journaliste ya marque wana. Mais ba journaliste bazali oyo ba vivaka na moyen na bango propre oyo na butu kotanga bakombo. Mais toza ba journaliste ba malanda nkulu ya landa ka ba homme politique kaka na simasima musala na yeko bamba batu bakombo po ba peso mwa eloko so ba peso yote sapato tengami pona njip ni soki naza na jipe te na kosala musala kitoko te tala ye kuna tengama na yo naza kuna tala ye longona keba bokeba na bino boyesu mokonzi aza camarade na bino te soki bozotuna bila ya mokonzi ya mboka tous les 2 ans bobengisa biso bacommunicateur ya idps topesa bino bilan ata zemi oyo eza na ndako na yo wana seza bilan ya mokonzi ya mboka mwana oyo baboti wana epa na yo wana seza bilan ya mokonzi ya mboka olinga bapesa o bilan nini lelo ozolata chemise wana eza kitoko na bakashe osilati eza ozoluka bilan nini eza bilan te lelo bokomi kolala bapongi bino baluwaru oyo na ntango kabe olala bapongi ya kitoko olela wawa bafuti ngai te Jeannette afuti ngai te abengani ngai na digital ozalaki na contrat kuna babengana yo oyeba eloko te Jeannette ale lungo kuna babengana yo après obandi komilele après lokoli YouTube ye kofungwama efuli yo alokomi arrogant ola bokaka na tongo osuivi clair otie attention na kombo ya mokonzi ya mboka bo respecter mokonzi ya mboka bo respecter parti na biso moto nyonso alingi kozwa parti na biso ko etale yango bakonzi ya parti ko etale kozwa chef de l'état oyo azolala te pona bakongolais lelo bakongolais bakomi quand même na démocratie liberté d'expression quand même nous pouvons quand même produire pona nini pona kobeta maboko koloba ke tozwi mokonzi ya malonga mokonzi apesi bino liberté lelo ozosala communication ozokende olali mpe mwa pongi ya kitoko mais sikoyo lere bino bokenda kolia misolo ya bato est ce que boyebisaka bajournaliste mosusu tokoki kolia michopuchopu ya bato ale bolie bokomi koya kozwa bamisusu lokola bapipiyu na bino bana na bino bamikolo wana bosu bolie boyebisi bango te kote touta bapie biso boye N1 eza bien te N1 eza bien te lokola boluki eloko bozala koluka bozwi yango te bakende kozwa bazwa na babino bozwaka bawe ya bajournaliste toyebi baza na talent bokotisaka bango na babuzoba na bino te natangeli bino bajournaliste lokola bandeko zulo bakoli bazakari baba baswe toyoka bango na babiloko oyo te eza nini bakristian bosembo oyo tomonaka balandaka bato na nsima te bato balandaka bango moko bato bayaka bazokendaka koluka busembe ngai naluka busembe namonaka ye te mais eza bojournaliste mosusu azoluka yo lokole ata ngo alukaka muntu boye te pardon bwasomwe bwasuka tension bolonga na nzela ya mokonzi ya mboka boko sabotage ya mokonzi ya mboka et en plus chose grave bandeko na ngai tona problème te po moto mosusu kolobake yoka arbitre ndenge azokoganga supporte nga mama lelo papa supporte nga na marque wana webike babuzoba mosusu ezoleka oyo tokoki kondima ke eleka te we tokoki kondima ke eleka te iya tala na lokola na eloko ya Fayulu azo-organiser point de presse azokochoisir bachaîne ezokota na oyo ekokokota te atali bato na ye batali bakameraman yo kokota te yo oza moto ya Tshisekedi yo oza boye yo olobelaka mingi bo tokomisa yango problème biso UDPS tolobelaka yango non
Mutu ye moko na ba choix na ye. Mais okomona un journaliste pendant vandi na plateau na ye. Ye soki atangi kombo ya mukonzi ya mboka te alobi a critiquer a fingi akoyoka bien te. Ye soki a fingi kombo ya kabuya te ya kabunde te ya parti te akolia te. Likolo ya nini ya mbongo okokende likolo ya mbongo. Mbongo wana. Mbongo ezalaka mabe, mbongo ezalaka kitoko me ekendaka na mutu. Oso kwei ale mbongo etikali na poche. Mbongo salaka nango nini? Ba misusu nazala ba video na bino bosalela basi batindele ngai. Soki bomeke na kubimisa ba video wana. Parmi ba kombo batindele nga ba video na bino botindela basi ya bulingo. Mais siko na kotona de journalistes na salaka boyi. Bon meka lisusu na koyana ba video na kotelisa population olongwa pe na carrière ya ki journaliste. Na intimider ba journaliste te na pesi ba journaliste nyonso basalaka musala malamu na pesi bango bambote belé ba ndeko Hervé ba na mike bazo mata baleki ba mikolo mususu ya mandefu baleki ba ndeko mususu ya mandefu bazo wa Pierre Loire batika pa Sergili na communication chef de l'État yo Loire bachelio Gili yo Loire oyebi koloba attention que bana yo yo Loire wana bachelio Chole bachelio location okoloba nini bande ko botika ba théâtre na nzela ya communication to bongisa musala botika kozala na mabenga ya batu bobima na mabenga ya batu to mona ba journaliste mususu awo balia mbongo ya maikode baza kokosa population kwa ina libulu ba journaliste bazo complicité na kati ya makambo wana. C'est normal te toyebi ba jeune abino wana bakajosha wana toyebi yango avant bo mata na plateau toyebi masolo bosala kanam toyebi eza nini yango po yebana sala musala na lo lenge singeli pesa bato mo respect et surtout mokonzi ya mboka famille ya mokonzi ya mboka. Un journaliste soka vanda yoki kaka tozana muntu moko na famille ya mokonzi ya mboka yibi okoyoka journaliste ache afongoli na matoyi denga babiloko mususu eleka mama moko ayibi azana dossier à 100 jours tokotanga mama wana tilelo toyeba kombo na yete aza famille ya mokonzi toyeba te tilelo babiloko bozala kanango weponzela procès soki efongomi bokoyoka bato toyoka te na IDPS balokota monto ata moko te soki na mbongo bozolia ya masumu o bozoya mukolo muso kolinga ka obanda koloba mabe moko boy ngombo ekangami okome komi gorge tala ye kuna esika bovandi na groupe na bino na réunion na bino bosalaka na muntu apesaka bino mbongo bino nyonso boyebi kake bovandelaka kombo ya mokonzi ya mboka po bosabote baaction na ye bino nyonso na maître bino minzangarde nakoyebisa bino ke sifle ekanga bino eteya bino mapeka na bino wana elemba makolo elemba bino mingongo wana ezolia mbongo ya bato ya masumu ekombela bino ata bogorge vimba sifle ekanga bino elengisa bino bisika bozali bokamata. Attention yo allez bibala kata terrain bozo ye plus simple banda stade aye ko betete merci batata ba mama tension ezalaki mwa likolo boyebi ngai naza molobeli afachi beton molobeli a peuple nazala pour mutu te mais soki boye mabe ya bien te hein mokonzi ya mboka toyebi ke azali kosala effort butu moi pona koranger mboka oyo et en plus eloko na koyebisa bino botika mwana ya bato Christian Bosembe asala musala na ye bo profiter na chance ya muntu mususu te
Et là, on a zoomé dans la carte bino ba journaliste, bon ko profiter na ba chance ya bato mosusu. Mutu na mutu azana luyalu na ye. Mutu na mutu azana mopepe na ye. Mutu na mutu akomata. Ezate bolingi bomone muninga mata, bobandi ko jembele na simwana pobo bozo ba poto bo latisa ye. Azala ki prophète bosembe. Alobela ka makambo to yo kana ba réseaux sociaux. Azoloba il y a groupe de journalistes. Oyo liboso tozo kendao bako banda ko saboter ba action à chef de l'état nyonso zo sala. Puisque bako zo misolo. Alobaka bisoto sto yokaki. To chaki yango kara. Mais to ye ko mona yango Abraham le wakabwanga yemo kwa ziba photo ya batoyo. Po soko ningo sakana na ngai kende d'abord oyebisa lo wakabwanga wabwanga. Ko wotune yebe ba photo na biso bambaki. Ochaki yango pona nini? Tango ko samba na lo wakabwanga après oye ko tuna ngai. Po soko yana nzela na ngana divakation. Akuvuvulu yo bambata. Koyoka. Sikoyo bokamati magambo wana ale bolakisi ba journaliste ya mayele. Zamba limbi sebino ya. Ebela masumu bozola la bola mukana kati ya masumu yango nde sali sebino magambo nyonso wana. Sikota mko journaliste mso so mela ba gene lokola zo mela mai. Azo toka likolo plateau azo ko mela tumbagu na chika. Na yebi bino. Zamba liyo kele bino mao. Asilisi amela ngene akiti ayo zona ne kene se kiti so 1000 francs. So di bobandi boyo to bandi ko zoma sumu bozo sala to bandi ko yebisa basina bino nanda. Wana ba Kongo mususu na telefone na o koma GC BS et la cuisine. Ba do dévoiler ba secret. Mama so monika Kongo ba komi BC vérifier yango bien. S comment talent bien S ezanini. Ba 02 kuna. Bino bobi manazela mukonzi ya mboka pardon. Zamba sunga bino. Zamba yokele bino mawa. Mais sifflet te ya bino. Bo changer. Bo tikela ba journaliste o ba kosala musala na bango kitoko to boyi critique te. Bolobi liboso to bino bozana na droit ya critiquer Kabila. Yo luwaru oyo tangu ba bande ku mususu bazala koloba bande ku Zulu. Bato bazala ki ko bunda. Babo semba bazolo bana ba RTG. Yo luwaru ozala ki wapi? Luwaru. Pero. Pero luwaru. Un journaliste Pero Luwaru. Bujakiru. Como é o utawa na pessoa? Na pessoa ngope mwana na ngaya suka. Como é que eu conto na parmara? Bushakistani Bujakiru. Oja yo ifoto yeba ki oje na yozo ki watu. Oja uji mufumina kwe. Ebi kotala chanyi na zamu mwana Peter chanyi oyo lokola kaka mwana malamu. Onjire muntu alobagate. Mais asuwa kana sese. Azo sondire muntu azo swate. Ache mu pepa zongi na simu. So mone yindi chanyi azo kuma lokola sangu. Una kitisimisu. Pardon, Zambe. Ayokele bino vraiment mawa. Eza quand même bien te. To changer comportement. To zala malam. Na lingi ko rappeler bino les sources que lelo ezali l'Assemblée provinciale motion contre Kodempoi. Kodempoi faut kweya. Kodempoi ana eloko salite. So Kodempoi ya kweyi ngubila kweyi puisque ngubila zali bakuma be pona Kinshasa. C'est tout. Est-ce que ngai naza député provincial? Non. Eloko nini ba député bazolo ka sima ya Kodempoi bazolo ka ndengubila. Ato tambwisi mbongo. Papa chena lobaki mbongo eza ya mboka député ni ya yango. Sima
kwesa kaka ngobile mais tokoyeba ya bien te eza bien te gouvernement ezoya na ba désordre na bino babimisa gouvernement po balancer mbongo bokende koyiba désordre bozela nani totamize bino toyeba nani bino po turo oyo baye na mashini moko misato mutu nyonso oyo kombo na ye ezobima kuna ifo totya maboko na ye wana na mashini po toteste ayibaka uto ayibaka te po degré bozokanela koyiba na mbula etikali tokotika bino boye te koya kosala biso pillage na 2 ans oyo etikali oyo mawatro yango wana bozomoni fo toteste bino kilingulu wana toyingola bino bien. Merci beaucoup. Nzambe apambola RDC. Nzambe apambola bandeko nyonso babeteli bakoya kolanda ngai. Malgré na tomboki boye, ezali ko intimider batu te mais toza kozongisa batu mususu bana libungi tozongisa bango na nzela bo comprendre. Elingi ko lakisa ke tango bango bazomona ke baolia te côté à chef de l'état. Ale babandi oloba. Bazo sala bongo po bakanisi ke mokonzi mboka za lokola kabila o bazala ko intimider so ba intimider abengi bache bango mwa eloko non et pas facile soki ozo attaquer ye biso nde tokoyela yo mubondo tokoya mubondo fachibe yo kanisi tokoboya beton ti tozana yeti suka fachi tolia kaka tolia kaka. Merci beaucoup bandeko ya Belgique, merci na bandeko nyonso ya France. Merci beaucoup na bandeko ya Lubumbashi, bokomela kinga ebele bandeko Afrique du Sud na bosani binote. Zamba pambola bino. Merci na maître Dona na niveau ya Belgique. Zambe azala na yo toujours na musala malam ozali kosala na musala ya communication. Merci papa Roshi Malangu Chambui, merci. Na prophète Jacques Chanyi Muyuda oyo toza ko signaler bandeko ke azali na kati ya Kinshasa. Auti États-Unis, Nzamba pambola yo, oyeko pambola biso vraiment eza kitoko makasi. Merci na papa Jonas Mungamba kadia Tanzemba, Nzambe azala na yo. Merci beaucoup. Makambu musu toko solo lango mukolo mwa lobi. Nzamba pambola RDC, Nzamba pambola mokonzi ya mboka apesa ye sagesse, apesa ye mayele, apesa ye boanya, a continuer kosala misala oyo ya kitoko e kosala biso mwa bien. Yangwana tozali kotombolele mibu malamu mais tozali koyebisa bato bako tambola na nzela mabe bozonga na nzela ya malamu bandeko ba journaliste bosala musala ya ki journaliste kozala mutu ya mutu te kozala lokola ngai communicateur na koloba n'importe qui na ba communication nga mais yo journaliste o batangisi classe okokoloba biloko n'importe quoi te po limbongo non. Salam na yo na lolenge sengeli ekosala biso MP kitoko. Merci beaucoup. Botika la malam na sima ya kamera tozalaki na ndeko Nemi nde ya kolambele biso makusa na niveau ya régie kuna ye grand monteur ye sima ya kamera na ndeko Jacob na ndeko Bajo bazalaki elongo na équipe technique pona ko accompagner biso mokolo mwa lelo. Ete ya bino ekanga bino miyibi botika lokoso ko bomisa bino. Merci.